Shalom, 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 peuple de Dieu. Shalom, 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 papa architecte Tenda. Shalom, shalom, papa architecte Tenda. Shalom, shalom, biskanyo subozali. Compatriotes, tolingambo kanabiso me tunzambe abali na lokumu betela nzambe abali na lokumu betela ye maboko. Amen. Éternel Père de gloire, na kumisi na Sanjolio, maître et attend, gestionnaire et circonstance. Seigneur, on a recommandé intercession ya poko na lelo na sena loboko na yo. Mona bandeko basi mibali bisika nyonso bazwami. Mona équipe choc otozanango lelo. Bible lobi yo pesaka posa ya motema po esengo ezala ya koko kisama. Le fait que toye na présence na yo, yo yebi o ezotungisa bavi na biso, la Bible t'appelle la solution à notre problème. Sois le maître qui règne du début jusqu'à la fin. Au nom César ya yote ezo esikate au nom de Jésus. Tobeteli Jésus-Christ na Bokote akokani na yo. Bokote akokani na yo. Bokote akokani na yo. Bokote akokani na yo. Mokote akokani yemba mokote. Bokote akokani na yo. Ya kama wewe hakuna Mungu kama wewe. Il n'y a point de Dieu comme oh, il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Il n'y a point de Dieu comme Jésus. Oh, bobele yo, Yahweh, bobele yo, bobele yo, Yahweh, bobele yo, Yahweh, yema bobele yo, Yahweh, oh, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Napesa yo nini nzambe nangai, napesa yo nzambe nangai, napesa yo nini napesi yo losamba lelo. Yo nzambe nangai, nafuta yo nini nakabeli yo bolenge nanga. Yo nzambe nangai, napesa yo nini oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Oh Jésus, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon. Tu es bon pour moi, tu es bon. Oui, bien-aimé. Na pamboli yo mutokoti na kombo na Yesu. Ya yo mutozana biso elongo lelo ekipe eza kosto bozoka ba voix ya ba mibali awa. Bandimi batala match te me ba ya na présence ya Nzambe kolo Yesu apambola bino. Yango wana tozokende kofungola ba Bible na biso pona to banda na prière na biso ya repentance. Bandeko oyo bozana ba Bible bofungoli na Job chapitre 1er 5e verset, parole du Seigneur. Amen. Bible lobi boye. Et quand le jour des festins était passé, Job appela à sanctifiant ses fils, puis il s'est levé le bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste. Car Job disait, peut-être mes fils ont-ils péché et ont offensé Dieu dans leur cœur. C'est ainsi que Job avait coutume d'agir. Amen. Amen.
totamboli lelo totamboli tolobi toleki bana na biso batamboli mibali na biso batamboli basi na biso batamboli oyo esalami na nzela mutu na mutu ayebi toswani na ba chauffeur na ba motard toswani na wenze toswani na miyibi toswani na ba roulage na ba motard n'en parlons pas pourquoi yango ekomi otambusamaki ndenge nini yambo te oya na liboso ya Nzambe tangu Moïse azalaki koya na buisson ardent Éternel alobaki na ôte tes sandales, car le lieu où tu étais mis, c'est un lieu saint. Mutute akoki ko poussa na pembeni ya Nzambe na salité, parce que Bible lobi la prière d'un juste a une grande efficacité. Ponga na yo prière na biso ezala na efficacité, esengi to se décharger. Ozo kende ko sopa motema na yo, loba kolo Yesu na tambusa na ba pensée, na ba parole, na ba acte, na ba intention, na sumukaki na misu, na matoi, na munoko, makolo nange kendaki na ba lieux impurs, na simbaki oye noraki yote, yango na ekole la mawa, tombola mongongo, bolela mawa, kolo Yesu toye na popa na lelo, toye kole la mawa na yo, yo kabiso mawa, kozaba tona masumu, toye kosopa mitema, nase ya makolo na yo, toye kosenga bolimbisi o nyonso tosali epesi yo lokumu te yango toye korekonetre oyokela biso mawa Yesu yokela biso mawa Yesu limbisa mabe na biso toza bato ya masumu ngai naza moto ya bainjustice moto ya bahaine moto ya coutume moto ya kindoki moto ya moyibi moto ya koswana moto ya kolula yawe limbisa ngai misu na ngai esumukaki na baposa ya nzoto matoi na ngai esumukaki na maloba nyonso ya mabe Yesu yokelanga mawa naye kosopa motema naza moto na masumu yawe yokela biso mawa yawe limbisa mabe na biso papa toza na posa ya mawa limbisa etamboli na biso limbisa mibali limbisa basi limbisa bana toza na posa ya mawa kolo yoka mawa etamboli na biso ezalaki liberté tosumukaki na présence na yo na baparole na biso tosumukaki na baakte na biso naza injuste naza moto ya moyibi nakosaka nalulaka naswanaka nayinaka nasalaka oyo epesaka oyo ngumi te yango nayekolela mawa kolo yokelanga mawa naza moto ya mabula yango naleli mawa na yo yango nasengi mawa na yo talanga na liso ya mawa kobwaka ngai te naza kaka na yo naza kaka na yo yawe limbisa ngai yawe pardone ngai bible elobi oyo nyonso akorekonetre mabe na ye yo ozali juste mpona kopardone yango nasengi mawa na yo au nom de Lévitique chapitre 16 au 30e verset, Bible elobi boye. Car en ces jours, on fera l'expiation pour vous, ainsi de vous purifier, vous serez purifiés de tous vos péchés devant l'Éternel. Amen. Amen. T'as la faveur nzamba salibiso. Peu importe on se te commettre comme péché, alobi, il nous purifiera de tous nos péchés. Amen. Yango, c'est l'occasion qui nous est donnée, l'occasion si précieuse. Yakoye bisanzambe, makila na yo esopana. Yesu kanisa misala na yo ekulusu. O se livra ki ponga na zoabomo. O mikaba ki ponga na benga mamwana na nzambe. Sur la croix, tu as dit tout est accompli parce que tu m'as racheté du péché, tu m'as racheté de la coutume. Tu m'as racheté de l'échec, de la condamnation. Yango na beleli makila et sopana lelo beta maboko banda kodelela le sang de Jésus, le sang de l'agneau. Abeleli yo, kita sukolanga, kita purifienga. Yawe nazana posa makila na yo, et la venga complètement, et purifienga contre ma iniquité, contre ma péché, contre ma commis, contre ma irrégularité. Yesu nasengi makila na yo et la venga plus que j'avais et la venga plus que détergent Yesu na beleli makila le sang qui ôte le péché le sang qui lave le sang qui nettoie et qui
lelo d'accord na âme na esprit na nga elongola kindoki nyonso oyo nazalaki kotrembale nango elongola limiti nyonso oyo ezalaki kokanga nga yawe elapenga na makila aseli makila na yo d'accord na âme na esprit na nga makila na yo d'accord na âme na esprit ya bana na nga makila na yo d'accord na âme na esprit ya mobali na nga yesu sikola bandeko na nga na makila na yo sikola ndako na nga na makila na yo sikola biro na nga na makila na yo sikola mosala na nga na makila na yo makila na yo elongola bamaladi curable ou incurable kati na bomoi na nga yesu sikola nga na makila yawe petola nga na makila makila na mwana na pate esopana mpona kolabe nga esopana mpona kongelisa nga esopana mpona vina nga esopana mpona nga nasengi makila na yo na pokwa na lelo yaka kosikola nga yaka kolabe nga yaka kongelisa nga au nom de tobeteli makila ya Jésus. Bien-aimé wana yo opetolami na makila na Yesu eloko tokoki kosala sikoyo ezali boye tozokende kobelela molimo mosantu Bible elobi na biso na Ephésiens wana bisika bozali bofungoli ba Bible na Ephésiens chapitre 5 18e verset Bible elobi boye ne vous enivrez pas de vin c'est de la débauche. Soyez au contraire remplis du Saint-Esprit. Bien-aimé, batu mususu bazala po lobela mutu makambo alobi te na kenoko melela etonga koya aroyoka ngai. Donc il prend na facilité ya koloba na mutu eza na masanga. Mais biso facilité ya koyoka molimo mosantu eza dans la prière. Yango zoloba molimo mosantu na lingi na pokwa na lelo nazala rempli, nazala revêtu, nazala dirigé, règne na yo ekota kati nanga, règne na yo e contrôler nga. Maloba ona koloba parce que Bible zoloba l'esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Molimo mosantu témoigner kati nanga. Molimo mosantu ba fruit de l'esprit ezala partage nanga. Tombola mongongo banda kobelela molimo mosantu nanzambe. Molimo mosantu nanzambe. Nazana posa na yo. Molimo mosantu nanzambe. Nazana posa na yo. Mona ngai kita utana nanga. Mona ngai kita sala kati nanga. Molimo mosantu nanzambe. Kitana pokwa na lelo. Tozana posa na yo. Molimo mosantu nalingi yo dirige ngai nalingi yo conduire ngai nalingi yo lobela ngai molimo mosantu na nzambe yaka kati na bomoi na ngai molimo mosantu yaka kolobela ngai le consolateur c'est toi le consolateur c'est toi yango nalingi yo lobela ngai nalingi yo lobela ngai molimo mosantu nalingi nazala oya yo nalingi nazala oya yo yaka komonisa kembo na yo kati nanga nalingi nazala rempli nalingi nazala révélé nalingi nazala contrôlé na molimo na yo molimo mosantu yaka kodirige biso yaka kodirige biso yaka kodirige biso toza na posa na yo toza na posa na yo toza na posa na yo molimo mosantu toza na posa ya molimo na yo toza na posa ya présence na yo biso moko tokokoka te yango tolingi yo zala na biso elongo yango tolingi yo tambola na biso elongo yango tolingi yo lobela biso molimo mosantu monisa kembo na yo kati na biso Bible elobi là où deux fois sont réunis en ton nom toi tu es au milieu d'eux nous dépassons deux nous dépassons trois voilà pourquoi nous avons besoin de toi voilà pourquoi nous avons besoin de ta vie voilà pourquoi nous avons besoin de ton onction viens agir en nous viens agir en nous au nom de tobeteli molimo mosantu bien aimé tofungoli lisusu ba Bible na Romains chapitre 8 verset 11 Romains chapitre 8 11e verset parole du Seigneur. Amen. Bible elobi boye
Et si l'esprit de celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en vous, celui qui a ressuscité Christ d'entre les morts rendra aussi la vie à vos corps mortels par son esprit qui habite en vous. Amen. Bien aimé, natango eloko nini yozo moneza ya kokufa na vie na yo. Eloko nini ozomona ezosala te na domaine nini yozomona makambo ezosimba te. C'est le moment yo ozali rempli et revêtu du Saint-Esprit. Loba molimo mosantu kota en œuvre. Na santé na ngai na moni eza ya kufa. Banana bandaki komela bakisi na zobika te. Na classe na nga na moni eza ya kokufa. Bakoti bande ebungaki bazo retrouver te. Naza na posa ya molimo na yo aya kosekwisa finance na nga, aya kosekwisa libala na nga, makambo nga nazo koka te. Molimo mosantu naza na besoin ya lisungi na yo, telema na poko lelo, monisa kembo na yo, totomboli mbongo tobeleli molimo mosantu. Mon santo Bible le dit, sans l'esprit de Dieu, nous ne pouvons rien faire. Molimo mon santo sans yo ngana kokokate. Bonne éducation à banananga molimo mon santo. Soki yo yete ngana sambwe. Molimo mon santo bisika ngana koma te yo komaka. Bisika ngana koma te yo yaka. Bisika ngana koma te yo telemaka. Bisika ngana kokate yo kokela ngai. Molimo mon santo tala vinanga. Tala musala nanga, tala bana nanga, tala mobali nanga, tala bandeko nanga, nazaka kana yo. Soko telemi tenga na sambo, soko telemi tenga na telemali, soko yo telemi tenga na langwe. Yesu nazana posa na yo, vina nga ezo simba te. Na umeli na kotola oyo, na umeli na kolela oyo, na umeli na soni oyo. Yesu yaka, Yesu yaka. Na ye kobelela yo, Yesu yaka, nazana posa na yo, Yesu yaka, nazana kaka na yo, yango na lingi yo telema, yango na lingi yo telema, po awa nga nazokoka te, yango na lingi yo telema, po awa ezo simba te. Yesu oza wapi, Yesu oza wapi, Yesu oza wapi, Yesu oza wapi, kota na vi na ngai, kota na vi na ngai yaya, kota na vi na ngai yaya, kota na vi na ngai yaya. Yesu telema, Yesu telema, Yesu telema, nga naza kaka na yo. Yesu yaka kokota likambo ya bana na nga, Yesu yaka kokota likambo ya musala na nga, Yesu yaka kokota likambo ya libala na nga. Yesu oza wapi, Yesu oza wapi. Babelelaka yo ndenge nini Yesu, balukaka yo ndenge nini Yesu. Yo tikaka te ba oyo bayaka epai na yo, ba oyo baya epai na yo bayokisa masoni te. Yango na ye na libota na ngai, yango na ye na bana na nga, po tozo reconnaître yo ndoza nyonso ya vi na biso, tozo reconnaître yo ndo koka na bomo na biso. Yesu telema, Yesu telema, Yesu telema, yaka kosekwisa sante na ngai, yaka kosekwisa musala na nga, yaka kosekwisa libota na ngai. Naza na posa na yo Yesu, naza na posa na yo Yesu. Yesu soki yo yetenga na kosuka wapi, Yesu soni eumeli, Yesu esheko eumeli, Yesu kolela oyo eumeli. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Yesu yaka na beleli yo, dala musala na nga, dala contrat de foot ya bana na nga. Yesu avenir ya bana na nga ezo dépendre na yo, mpona libala na ngai ezo dépendre na yo. Nzambo azalaki na makoki ya kosekwisa Lazare, nzambo azalaki na makoki ya koloba prends ton lit et marche. Tu es le même, tu ne changes pas. Yesu telema, Yesu telema, namona yo, atelema namona yo. Telema na vivre epai na yo, telema na vivre ngolu na yo. Au nom de Amen. Bien aimé, yo
mutoye ko recommander sort na yo na maboko ya Nzambe na ye ko yebisa ke Yesu aza capable ya kusala pour alobi tout ce que vous demanderez en priant en mon nom croyez que vous l'avez reçu. Amen. Et vous le verrez s'accomplir. Lokola bino bomoni yango kokokisama to beteli ye na maboko. Amen. Amen. Na moment oyo zo senga na Nzambe alobela yo tokomi na moment ya parole. Bible lobi dans leur détresse, il leur a envoyé sa parole et sa parole les a guéris. Yango zo loba na poko na lelo molimo na Nzambe lobelanga. Maloba ona koyoka epesa vie. Maloba ona koyoka ebikisa. Maloba ona koyoka pelisa mwinda. Maloba ona koyoka efungola mayele nanga totomboli mingongo tobondeli. Éternel Père de gloire na ekozongisa moma ya parole na maboko na yo. Yesu ngai na yebi eloko te. Yesu nga na za mayele te. Mais na yebi ete yo za mayele ya bazoba. Na yebi ete yo za makasi ya ba faible. Yo zali miso ya ba aveugle. Yango na eko mitika na maboko na yo. Molimo na Nzambe utilisenga comme simple instrument pour na kolobela peuple na yo. Malobo eko bimakati nanga ezala inspiré uniquement de toi cher Saint-Esprit. Maloba eko bima epesa vie. Naloba expérience nanga te. Naloba mayele nanga te. Menga na disparaître yo o apparaître. Nanzela maloba oyo libota na yo oye ye ezwa quelque chose de ta part. Po Bible lobi mon côté ayaka epai na yo azonga maboko pamba tika ete bazwa quelque chose na poko na lelo po batatola ete yo Nzambe na nguya. Au nom de Jésus, acclamons pour la parole de Dieu. Amen. Amen. Oui, bien-aimé, thème na biso ya semaine ezali mon invisibilité. Mais mon invisibilité, d'après les dictionnaires, définition baebisi bisobo, c'est ce qui n'est pas perceptible à la vue ou une menace cachée. Et loko eza invisible, donc tokoki komona yango te. Tokoki komona yango te ezali nango. Mais na misu ya bomoto boye to mona yango te. Mais pendant que yango ezali, yango ne loko akati nezo pesa influence na libanda. Bien aimé tikanga na yebisa otango babundisaka yo te poza bogar. Babundisaka yo te po lo ba français kitoko te. Babundisaka yo po ne loko akati, eloko yo moko omona te wana. Bango ba omona ngo, alors loko balingi esala te, babandi da ko bundisa yo moko omituna ba obundisela nini. Mbongo te. Classe nazana nga kutu pe le premier te. Ndaku kutu to futela, mbongo ya ufuta na fin du mois o ezate. Elamba okuna la tieza ya ndeko nanga. Mais bazo lukelanga nini? Yaya ba o lukela opona invisibilité ozanango. Yango ana pona ko appuyer parole oyo. To fungoli ba Bible na biso na 1 Samuel chapitre 1er, 2e verset au 8e verset. Toko sauter 13 au 28. 1 Samuel, chapitre 1er, 2e au 8e verset, parole du Seigneur. Amen. Bible et le Bible. Il avait 2 femmes. Nanyazaki na 2 femmes. Elkana. Elkana avait 2 femmes, dont l'une s'appelait Anne et l'autre Pénina. Pénina avait des enfants, mais Anne n'en avait point. Chaque année, cet homme montait de sa ville à Silo pour se prosterner devant l'Éternel des armées et pour lui offrir des sacrifices. Là se trouvaient les 2 fils d'Élie, Ophni et Phiné, sacrificateurs de l'Éternel. Le jour où Elkana offrait son sacrifice, il donnait les portions à Pénina et sa femme et tous les fils et toutes les filles qu'il avait d'elle. Mais il donnait à Anne une portion double car il aimait Anne, que l'Éternel avait rendue stérile. Sa rivale lui prodiguait de mortification pour la porter à s'irriter de ce que l'Éternel l'avait rendu stérile. Et toutes les années,
Il en était ainsi. Chaque fois que Anne montait à la maison de l'Éternel, Pénina la mortifiait. De la même manière, alors elle pleurait et ne mangeait point. 8e verset. Elkana, son mari, lui disait, Anne, pourquoi pleures-tu et ne manges-tu pas? Pourquoi ton cœur est-il attristé? Est-ce que je ne vaux pas pour toi mieux que les 10 fils? Parole du Seigneur. Amen. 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 Awa, Bible zotalisa biso, Elkana azalaki na basi mibale. Basi oyo ezalaki Anne na Penina. Penina azalaki na bana na ye, descendant na ye, fruit de ses entrailles. Et yangonde ezalaki po na ye arme pour na combattre Anne. Azalaki ko combattre Anne po na nini. Ye malgré Penina botaki bana na ye ebele. Mais azalaki ko remarquer que Elkana azalaki kolinga Anne makasi. Malgré que azalaki na bana te, mais Elkana azalaki toujours attentionné, attiré par Anne. Et na jalousie wana zolba, nga kutu na boteli ebana. O kutu azana yata na mwana te. Azana yata na loko te, mbula na mbula abotaka te. Mais ye azokangama na ye kaka lobi bon. Pona matisa esiko mafuta, à chaque fois bando kende ko bondela, ngana ndo kende ka ko tungisa ye. Donc on mortifier, azo rendre vide, azako acculer abotaka te. Prière ngo kendaka, eloko moko ezalaka te, ba sacrifice en pozo kende ko offrir. Résultat nango ezate. Ngai se pona yonde na tika prière. Ngai soki pona yonde na kendaka te. Sacrifice o kenda ko pesa la nini. Mbula na mbulo banda ko kende ko pesa ba sacrifice wana to mona eloko. Eza lokola ngai na yo wana ezaki problème ya Anne na Penina mais ngai na yo eloko nini mabota na biso ezoloba te eloko nini entourage na biso ezoloba te eloko ezate banda ko yemba la nzambe vie echanzaka te musala ngo esimbaka te ye alobaka za mutu mayele diplôme ngo azwaka te mayele ngo ya ye alobelaka bato ya nini onga na frère en Christ nga naloba français zwa diplôme batala yo si sa classe batala yo ye alobaka ti bango baza bato ya likolo ngo ata mbongo moto oza nango te eloko moko oza nango te yaya tika bafinga yo lelo invisible na yo ezakaka ti Penina azalaki kotungisa Anne alongolaki ye invisible na ye te alongoli invisible ya Anne te invisible ya Anne ezalaki kaka ti azoloba oza na eloko te oui physiquement boye toza nango te mais kati na ngai ezali na moment opportun ekokokisama na moment opportun kati wana ekobima tango ekobima peut-être ba Jeep na wana ezalelo côté wana nga na oya na Jefang wana nga na oya na jet privé donc ba Jeep na to mona ngo lisusu parce que eloko ya kati ya ngonde ténèbres abundisaka lelo bazo bundisa yo parce que ba yebi que tu es un grand homme. Lelo soko kutani na mobali kingani vina bino ekobonga alors lokola balingi te vina yo ebonga bakotia na nzela na ba Penina o bazotalisa oke tika na nzambe wana apesaka na ete yaka na o biso toza na marabu mo soka sukoli yo na ebisio otelemisa mibali awa lelo batu bakomi kokata vi na bango na mukuse po balingi nzela ya mukuse balingi vi ya sacrifice te vi ya sacrifice eza vi échec te lelo nazwaki te ezali pona nzambe azo forme yo bino bolingi koleka na formation te bolingi koleka na désert te mbala moko koma na Kana bana Israël po bakoma na Kana balekaki na désert bakutanaki na mer rouge bakutanaki na armée ya Pharaon babundi baleki mer rouge et puis simanango bakomi na Kana yo siko olingi mer rouge te olingi désert te olingi kamba mo Kana c'est que repumbwa c'est que il faut pumbwa
Soko pumbwete okomi na kana ndenge nini yango zomona bandeko basi ya lelo bakomi ba lesbienne parce que amoni ezo umela ngai banda nazalaki ngafia lokolo pete mibali bazoya te baninga nyonso basi babali okiobala na ndoki parce que a copine nanga balaki yango ngai pe ifona bala yozela eloko no ya kati ebota ezwa forme ezwa mafuta tango ekobima epesi Esther roi. Amen. Pressé ya nini ozanango osala kursi yo na nani vie ezalaka na kursi te mutu na mutu aza na destination na ye mutu na mutu aza na nzela na ye ata boza mapasa bobimaki mbala moko te ezalaka na moko abimi liboso epi moko aye kobima na nsima soki boza mapasa bobima nzela moko ata na césarienne il faut batombola nanu moko après baye kozwa mosusu presse yango ya yo ya lelo ya nini okomeli yango ti na ndako atoyebi yo papa me kuna na biro koma mapa parce que olingi ozanga te na liste de mission tango baninga bakendaka Dubai bachao na kati tango baninga bakendaka Londres bachao na kati bavi o biso to obunda nango ya malembe lelo basombi detanga bio lobi basombi 4 lobi basombi 5 yo lingi yango te oyaka na boss moko ya biso kangela nga 50 yaya oyebi écouter au combien diable so apesi na gauche yeba na droite ya zio 10 na gauche apesi yo moko me ya zio 10 penina amonaki ke bana nde baza assurance bana nde baza fin donc ye aoyo katia kolemba kokende libalo akotikanga na ebisio eloko ezotungisa o wana yango tende kotia mutu na ona se eloko ezolelisa o wana yango nde ezoprepare yo po kende na gloire eloko ezotungisa yo yango wana nde eza témoignage na yo ya lobi ndenge bango bazosangana balobi ke libala oyo ekokufa nga na yebisi yo au nom de Jésus Christ oyo amandate nga na pokwa na lelo libala wana nde eza témoignage na yo poste o balobi yo kokota te bakotiela o poison yebake na tourne o poison ane kobonga na vitamine C parce que yo il faut comme na destinée oyo nyonso azotia piège na nzela na yo alobi ke ye ata moni le 31 na pokwa kaka akosala accident ane kozwa yo te ekozongela bango et cela au nom de oui bien aimé. Anne malgré persécution oyo atika kinzambe te Anne bitumba na ye ezalaki dans la prière yango na lingi totanga deuxième partie ya verset na biso tobandi na partie 13 toujours na 1 Samuel chapitre 1er toye na 13e verset Bible ezolobani Anne parlait dans son cœur et ne faisait que Anne parlait dans son cœur et ne faisait que rumeur des lèvres, remuer des lèvres, mais on n'entendait pas sa voix. Élie pensait qu'elle était ivre et il lui dit, jusqu'à quand serais-tu dans l'ivresse? Fais passer ton vin. Anne répondit, non, mon Seigneur, je ne suis pas une femme, je suis une femme qui souffre en son cœur et je n'ai ni bu de vin, ni boisson enivrante. Mais j'ai répandu mon âme devant l'Éternel. Ne prends pas ta servante pour une femme pervertie, car c'est l'excès de ma douleur et de mon chagrin qui m'a fait parler jusqu'à présent. Élie reprit la parole et dit, va en paix. Et que le Dieu d'Israël exauce la prière que tu lui as adressée. Amen. Elle dit que ta servante trouve grâce à tes yeux. Et cette femme s'en alla, elle mangea et son visage ne fut plus la même. Anne, tellement douleur et l'équi. Alobi nzambe na nga na kosuka na penina oyo wapi
Yesu est-ce que ba prière nazo salo yo kaka ndenge tozanga na yo wana tozomituna ba question banda na banda ki prière eloko nini esilaka te bitumba nini esilaka te na bandi kolela na prière banda janvier banda avril 2024 nazalaki na problème ya makasi etelemeli ngai nazosala prière nazosala ba service nazogêner nazobondela mais rien ne marche. Par contre écoute naomona makambo ngo ezoyande makasi nabi Yesu ba oyo yo exosaka basalaka ndenge nini likambo etelemi ezobouge te ndenge nini sonio na roke nango ti wapi soni etiki nga na famille elandi nga na quartier elandi nga ti na église humiliation ya boye eza nini ata kutu tango nazalaki na vie na ngai ya kimbeya nazalaki bien mais ndenge nini nakomi osambela makambo ekomi su nde compliqué nakomi lisusu na basoni ya koleka na bato oyo baza na droit ya koloba na yo te bakomi koloba no makambo. C'est la même chose na vie na yo. Yaya na tika ki nzambe te na yobi Yesu yo ko justifie nga. Amen. Yesu nga na ko tika yo te. Yo loko ozaka sima ya maloba na nga pe na ozwa oka na maloba. Yango nazo conseiller yo. Yango nazo yebisa yo. Likambo ezo tungisa o wana. Yesu aza na contrôle nango. Likambo ezo lelisa o wana. Yesu aza na contrôle na o. Tika bango ba finga lelo. Tika bango ba loboza mwasi ya ndumba. Tika bango ba loboza moyibi. Tika bango baloboza sans valeur, mais ton invisibilité yango nde ko apparaître au moment opportun, yango nde ko kata makambo nyonso. Amen. Yango wana na ye ko conscientiser yo, na ye ko réveiller conscience na yo pour te dire que tu as choisi la bonne part. Anne avait choisi la bonne part. C'est lui yako kende à chaque fois au pied de Jésus pour na koyebisa ye. Yesu ozomona te. Makambo peni na zoloba ozoyoka te ozoyoka te ndenge ngai bazoseka ngati siko naza na mwana te soko yebaki na robota te opesaki nga libala pona nini siko opesi nga libala epa mwasi azobota koleka puku ngai ata mwana ya lichombe ozokokopesa nga te biloko ane komelaka biso tolelaka tobi nzambe makambo ezosimba te makambo meta nzambe akoya ko surprendre yo yo moko ozanga na makambo koloba yo kokoma kaka koyemba nzembo makambo nzambe asaleli ngai na fin de l'année oyo yaya na ko témoigner na obongisa bino témoignage na tchango levir na vimbisa na tchango ba mai tant na ko témoigner au mona pe que Yesu azana bon mot parce que nzamba koki kolekisa na humiliation te sans pour autant abongisela okiti ya gloire. Amen. Nzamba koki kolekisa na ba tribulation te sans que abongisela o couronne. Amen. Donc oyo zomona na ba échec en répétition na eza formation. Yo kolemba te yo persévérer. La persévérance amène les résultats forts. Biloko nzamba sa ke kokanaka na biloko ya batute. Mwana mwasi oyo ti mosali ya nzambe kutu a se tromper. Alobi yo penza ti ozoya na église ozoya na ona bakwiti. Mukolo nini rotika masanga parce que maloba ezalaki su kobima te. Mwasi oyo pasi elekaki ye tellement mingi su na likambo na ye Yesu okata likambo mukolo nini. Or pendant que ye azalaki kolela, pendant que Penina azalaki na gloire, Yesu azalaki kobongisa. Yango tokoti na 3e verset na biso. Toza kaka na 1 Samuel chapitre 1er tobandi na 19e verset. Ils se levèrent les bons matins et après s'être prosternés devant l'Éternel, ils se retournèrent et devinrent dans la maison à Rama. Elkana connut sa femme et l'Éternel se souvint d'elle. Dans la place, comme on soit formé. Dans le cours de l'année, Anne devint enceinte. Anne devint enceinte et elle enfanta un fils qu'il nomma Samuel. Car, dit-elle, je l'ai demandé à l'Éternel. Son mari Elkana monta ensuite avec toute sa maison pour offrir à l'Éternel des sacrifices annuels. Et pour accomplir son vœu,
Mais Anne ne monta point et elle dit à son mari, lorsque l'enfant sera sévré, je le mènerai afin qu'il soit présent devant l'Éternel et qu'il reste là pour toujours. Elkana, son mari, lui dit, fais ce qui te semble bon. Attends de l'avoir sévré, veillez seulement, l'Éternel accomplit sa parole, et la femme resta à l'état son fils jusqu'à ce qu'elle le sévra. Quand elle eut sévré, elle le fit monter avec elle et prit 3 taureaux, un épha de farine et une outre de vin. Elle le mena dans la maison de l'Éternel à Silo. L'enfant était encore tout jeune. Ils égorgèrent les taureaux et ils conduisirent l'enfant à Élie. 26e verset, Anne dit, mon Seigneur, pardon, aussi vrai que ton âme vit, mon Seigneur, je suis cette femme qui me tenait ici près de toi pour prier l'Éternel. C'était pour cet enfant que j'ai prié et l'Éternel a exaucé la prière que je lui ai adressée. Betela lisusu. Dernier verset Nabiso. Aussitôt, je veux le prêter à l'Éternel. Il sera toute sa vie prêtre à l'Éternel et ils le prosternèrent devant l'Éternel. Parole du Seigneur. Bien-aimé, mon invisibilité est là. Ata choli yo zana invisibilité na yo esika moko. Ata bango babwaki yo na fulu, yo kaka na invisibilité na yo boza esika moko. Ata babwaki yo na citerne, ndenge babwakaki Joseph, babwakaki Joseph mais babwakaki invisibilité na été. Bateki Joseph mais batekaki invisibilité na été. Joseph ake na prison akeka na invisibilité na ye. Joseph ake na ndako ya Potiphar akeka kana invisibilité na ye. Parce que eloko akati babotola yo mbongo, balongola yo musala, balongola yo libala, mais batika ona Jésus-Christ. Parce que Jésus-Christ kati na yo l'espérance de la gloire. Ata lelo balobi ke yo zo mériter place wana te. Mais Jésus-Christ azakati na yo akokoti sa bisika o batu bakota raté. Limiti o batiela libota na yo. Yo lokolo za na Jésus-Christ yo kokota. C'est à ce moment-là l'invisibilité de Anne et Zinzoto. Aboti Samuel. Penina nebele ya banane batangela bisota kombo mokote. En tout cas, boroki vérifier na Bible, wa yebi kombo mwana Penina apesi ngai. Penina boti sa combina vert. Mais balobi kaka les fils et les filles de Penina. Mais Anna boti mwana moko. Samuel, le grand prophète de la Bible, Azala qui formé dès son enfance kuna na temple parce que azalaki invisibilité ya Anne. Oh le Seigneur azalaki ko bongisa pour la tanzoto. Ce qui Samuel alobi na o a, c'est que Seigneur alobaki a. Ce qui Samuel alobi na yo b, c'est que Seigneur alobaki b. Mais bana ya Penina to ebi komo na bango te, eloko bando sala to ebi te, musala bando sala to ebi te, to ebi ka bando monter avec leur père pour offrir les sacrifices annuels. Mais musala ya Samuel et Yebani. Samuel a passé toute son enfance dans le temple. Parce que c'était un cadeau de Dieu. Et là, quand on a pesaka, eko kanarana oya batute. Tika bango babala, libala na otango koya, bango bako bandela. Tika bango babota, mabota na otango koya, bako lobela bana na ona ba journal, bana na oba kozala ba premier ministre, bana na oba kozala ba député, bana na oba ko compter bango parmi ba grand homme. Oya ye abota sa komina vers wana, bakulu na kana kati, miyibi kana kati, ba
bazaka na kati yango yo ya yo mutu akochange yango azate kiti na yo mutu akovandela azate parce que biloko nzamba pesaka ezalaka jamais identique na biloko ya bato yango lelo le Dieu de la Bible le Dieu de mon appel kaka ndenge nazoloba nzambe apesa yo o ezali posa ya motema nzambe alongola soni na yo nzambe alongola humiliation o elata libota eloko elelisaka bato nyonso na libota yo zala témoignage eloko ekweisa papa ekweisa mama yo otikala mutu na se likolo et cela au nom de betela Jésus-Christ maboko. Bien aimé, biloko mususu ozosenga ozozwa te Bible zoloba vous ne recevez pas parce que vous demandez mal. Senga avec les Écritures. Parce que Bible Zoloba, l'Esprit de Dieu intercède à notre faveur. Parce que nous ne savons pas demander. L'Esprit intercède à ta faveur. Yo bonde la ranenge nini. Ozo bonde la loko la récitation. Au komisa verset biblique, loko la récitation te. Verset biblique, il faut long verset et comme ma vie na yo et comme ma musala na yo et comme ma banzela na yo tant nga nazaki komi benga nation puissante ya nazaka linzanza nazaka eloko te mais ngai moko nalobi Esaïe 60 verset 22 o Esaïanga de la poussière il tire les pauvres du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands de son peuple yango tende to salelo si tanga bio place ezokende kuna eza le grand te eloko ya bokoko elongwa ekende ti Japon eza makambo nzambe asalaka te tanga bio elongwa awa ekende ti na Canada eza makambo nzambe te bato ya bokoko baza combien bato basalaka bakisi baza combien mais nga nayebani partout dans le monde parce que nazwaki verset oyo nalobi ezaka verset te mais eza vi na nga yo liloba nini etutaka yo eloko nini oyo monaka ke nasalaka ngo malamu Bible eza ba référence belé eza na ba réponse ya nyonso zwa liloba ya nzambe latisa yango nzoto parce que Bible zoloba au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu lui-même yo za na nzambe mendeni makambo zo simbate c'est que za na nzambe o biso to sambela te biso nzambe na biso c'est Jésus-Christ de Nazareth betela liloba ya nzambe Amen. Amen. Yaya tolingi to bondela. Liloba oyo parti nini oyo simbio. An ayebisaki nzambe pesanga mwana. Soko pesinga mwana na kozongisa na temple po salela yo. Yo bave combien ozwa na église ozongisa te. Basenga bato bosomba kiti moko moko pona matalana olekana me opesa kisi. Opesa kiti wana te. Osala avec ngana oya na detol pona bato ba mona yo o filmer bazwa yo. Mais oya na detol wana te. Yaya sait qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Amen. On ne se moque pas de Dieu. Donc, yo bandana nous kosa la repentance. Tozo bandana repentance. Loba Yesu yo kelanga mawa. Nazwa mbongo enveloppe nazongisa te. Nazwa ve ya tol na pesa te. Nazwa ve ya saki ya sima na pesa te. Yo kelanga mawa. Tombola mongo to bondeli alelo. Kolo Yesu na eko senga mawa na yo. Na pokwa na lelo yo kanga mawa. Na tambusa maki mabe. Nazwa ba vene église na singate. Na lakaba orphelin na pesa bango te. Na lakaba veuve na zonga lisusu te. Na lakaba to malade ya boloko o lobi nanga totala kababola ezali référence tozosalela yo tomoto sungaka bato na pasi ezali tozosalela yo yawe limbisa ngai na biloko nyonso baengagement na zwa o na honora te Yesu yokelanga mawa Yesu limbisa ngai bapromese na pesa badinga na sala yango te lelo na reconnaître na ye kosenga mawa Yesu pitié Seigneur Jésus nasengi mawa na yo na poka na lelo ekota kati na nga mawa na yo kita elongwa na vi na nga au nom de Jésus. Oui bien aimé Anne azalaki na invisibilité kati na ye mais maloba ya libota
mundelo o batiela kaye balobi yo ko bota te bota totala yo siko yo maloba nino tambola nango ozo beta maboko ozo ba maloba nyonso o balobela ngai na famille ya papa na famille ya mama na bancien partenaire parce que ba partenaire bazali alingela obulabi oyo soka zwi mobali lobanga te kanda boyinga akotula ba partenaire bazali obi maloba nyonso ba ancien partenaire balobelanga ba camarade ba voisin batuna vandaka na bango batuna tambola na bango eza balobela na cimetière na zamba na se ya moyi na mabele na moto maloba na lelo ebeba beta maboko au nom de Jésus-Christ na eko bebisa maloba nyonso o balobela ngai na quartier na veni na lopango na vandaka ekoma kotambola nanga ekomela nga limite ekoma koprécéder nga o bancien partenaire maloba na vie na nga lelo maloba beba maloba nyonso balobela nga na famille ya papa na famille ya mama na quartier na veni na lopango na vandaka na bancien partenaire na babi et connaissance maloba beba maloba beba maloba beba na bebisi maloba nyonso o balobela nga na ndako ya nganga na ebale na wese na mai na cimetière maloba beba au nom de Jésus eko bebisa maloba nyonso o balobela nga ekweya ebeba au nom de anazwaki limite okovana na libala okolia okomela memwana okozwa te limite nini batiela yo ke yo kobala te yo kobota te yo kokende okobima mboko te yo komi okapi loba jamais ngana ozala okapi te ngai fo natambola bible lobi faites de toutes les nations nation ozala ngoka awa banation ezebele ifo nabima mpe nakende mpe ayere yango ozobeta maboko limite nyonso batielanga ezala physique ezala moral ezala spirituel ezala matériel ekweya ebukana beta maboko banda kobuka balimite au nom de Jésus limite nyonso o batielanga o nga moko na motiela nakozanga koyeba na lolendo na lokei na maloba na bapense na baacte na spiritualité limite wana naleki yango nadepase yango nabuki balimiti nyonso o batelanga o batela bana o batela mobali ekweya ebeba limiti nyonso o batelanga ekweya ebeba ezala renverse ezala détruite ezala planning ebeba nakombo na Yesu ebeba ekweya au nom de nani alobela yo maloba Anne ezalaki Penina nde akomaki lokola nzambe na ye oyo akotuka ye oyo akotungisa ye. C'est la même chose na bavi na biso. Toza na bato batelema lokola banzambe. Batu wana nde ba decidaka ke yo koleka ya koleka te yo kotelema ya kotelema te. Batu wana tobenga bango ba homme fort, ba femme forte, ba enfant fort, ba bébé fort. Bato nyonso batelemela yo. Po yo omona bolamu te. Lelo bakweya bakufa. Parce que tangu David azwaki bokonzi akotaki mbamona bokonzi te parce que Saoul azalaki kaka. Il a fallu Saoul akufa po David alongwa ba wendre ye déjà comme roi mais azongi suna zamba parce que Saoul azalaki koluka ye aboma ye. De la même manière bato yo batelemela rabiso batelemela biso te po batala rabiso karate so occasion oboma ezali oboma yo. Donc yo oboma na prière parce que Bible lobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Donc biso tozo détruire déjà na spirituel po bango ba bandoki ba lo ba makam na vino ezo salama. Siko yo mwana na nzambe yo o ba pesi pouvoir sur toute chose ndeni maloba no salate yango zo beta maboko mutu nyonso atelema pona kozela malheur nanga kozela échec nanga o a contribuaka na passion na monaka na yeba ete akweya kufa beta maboko banda ko kwesa au nom de Jésus.
na ye kokweyisa mutu nyonso oyo atelema na vi na nga, na vi ya bana na nga, na vi ya mobali na nga, na vi ya bandeko na nga, mpo na tolela, mpo na tonyokwama, mpo totya maboko na mutu, mpo tolela, mpo tobonga te. Lelo bisika ozali nayeba yo te. Kweya kufa na volonté na nga na nguya ya molimo mosantu. Lelo maloba na yo kweya, maloba na yo kufa, maloba na yo kauka esila makoki na vi na nga. Kweya ozala ndeko, ozala kamarade, ozala mobali, ozala moninga. Lelo moto na Nzambe ekende kolokalize yo, ekende kokweyisa yo. Au nom de marque nini bapoza na vi na yo. Or Bible ezoloba, Paul alobi, désormais que personne ne me fasse de la peine, car je porte en moi les marques du Seigneur Jésus-Christ. Si yo porte marque à Jésus-Christ, yo porte marque à kindoki. Bachao marque à maladie, bachao marque à échec, ya makambo sa ke simbarate, bachao marque à manque à considération. Atozo sa makambo malamu, mais ozo so mérite. Yango zo bele la moto na Nzambe. Kitana poko na lelo. Tumba marque kana moto beta maboko bondela. Au nom de Jésus-Christ. Marque nyonso. Oba changa na ndenge ya butu. Ponga na bengate. Ponga na belaka. Ponga na mona boya muke. Ebeba. Moto na Nzambe kita. Tumba ba marque nyonso. Ya kindoki. Oba changa bibo na nga. Na ndako na nga. Na musala na nga. Na batikite na nga. Ebeba. Kufa, ele zala renversé, ele kweya, na chindi moto na nga. Baba marque nyonso ya molili na ndako na ngai, na vi na nga, na musala na nga. Ebeba, epanzana, esika nyonso batia, ezala na ndako, ezala na musala, ezala na nzela. Ebeba, etumbama, au nom de ya ozokende kobriser baalliance. Alliance ya butu o bango tongo basala rango biso tozala te. Mais sur asali alliance na ya kindoki zanga tina kuna pona promotion na atali na famille ba kangela nga libala na ye poye asiama na kiti. Ba kangela nga kobota na ye poye amataka ba promotion. Loba alliance nyonso ya butu o basala likolo ya vinanga. Lelo ezala briser makila na Yesu. Parce que la nouvelle alliance c'est avec le sang de Jésus. Nga nazo reconnaître ka alliance à Jésus-Christ. Alliance ya coutume, ya échec, ya blocage, ya freinage, na briser ngo lelo, na tika la libre, beta maboko bondela au nom puissant de Jésus. Na eko bebisa alliance nyonso ya kindoki. O basala na famille ya papa, na famille ya maman, na vie ezala brisé au nom de Jésus. Ezala brisé au nom de Jésus. La brisé alliance nyonso ya kindoki, ya famille ya papa, ya famille ya maman, brisé na makila na Yesu, brisé na makila na Yesu. Nia nyonso ya famille ekanganga, ekontrolakanga, ereklamakanga, ebeba au nom de Jésus. Ozokende ko récupérer les pambolina yo. Parce que Anna suka Samuel ayaki. Yango des invisibilité nae. Po ba maloba na bango ba alliance na bango, ezape capable ya ko retarder invisibilité na po et comme la forme. Yango zokende ko récupérer les pambolina ngai sika nyonso bakanga yango na wese, na dal, na kifunda, na njungwa famille, na hôtel, na village, na cimetière, na morgue, ebima kuna ezongela yo beta maboko panda ko récupérer au nom de Jésus-Christ. Na ko récupérer les pambolina ngai sika nyonso ba mema yango ezongela nga ekota kati nga oyo nyonso mema libala oyo nyonso mema santé oyo mema voyage oyo mema mariage lelo na récupérer yango ministère na nga ebima na molili ezongela nga makota na nga na récupérer monter entreprise
nga na récupérer ba subvention na nga ezongela nga au nom de ozokende kokumisa nzambe na oyo asaleli yo na pokwa na lelo totomboli mingongo tobondeli. Éternel Père de gloire toye kopesa o merci mpona oyo osaleli biso na pokwa na lelo tika ete kembo lokumu ezonge epai na yo yo ozali nzambe mpo nyonso tokosenga na prière yo kopesa yo kokokisa yango biso topesi yo merci mpona délivrance mpona ouverture mpona bénédiction mpona faveur mpona privilège oyo memi biso na présence na yo tika ete kombo na yo ekumama kombo na yo esanjolama mpo ozali malamu mpo obongwani te mpo okoki na nyonso au nom de ozosenga makila na Yesu na pokwa na lelo et remplacer ba mur et remplacer ba mbetu ba pavement nyonso tozindisi na makila na Yesu ozala invisible na monde ya ténèbres, intouchable, inattaquable, irrépérable par le sang de Jésus. Totomboli mingongo to bondeli. Kolo Yesu to sengi makila na yo et sécuriser biso, et sécuriser bana, et sécuriser mibali, et sécuriser bandeko, misala ba protection na yo, ezala tapis rouge na bisika to konyata, ezala protection, ezala ceinture ya sécurité contre tous les attaques des mondes de ténèbres. Tozala protéger na makila na yo, ndenge tokolala tozipama na makila na yo, po Bible lobi oya kobate la libanda na yo akosala musala ya punda, yango to bengi yo le bon berger, le berger qui donne sa vie pour ses brebis et protéger biso au nom de Betela Jésus-Christ maboko makasi. Amen. Amen. Napesi bino mbote awa tozalaki accompagné na Jiro Mandombe, tozalaki accompagné na Elisha na Wej, accompagné na Marquis na Carla. Azana bakombe bele nga sepe akomone ya Carla. Bangonde Scarla. Bangonde tozalaki na bango ya bomoni équipe ezalaki costaud. Ba jeune o bazondi make Jésus Christ est Seigneur. Ba jeune batanga ka basimba lichette te ba yoka mongongo nzambe kolo Yesu apambola bino. Kuna na ligne tozalaki na papa Odon Tenda, tozalaki na Chetebayo officiel, tozalaki na Elisha na Wej, tozalaki na Chambulanga, tozalaki na Lidi Munga, Nzamba pambola bino Lidi Munga, namonaki pe Rosalie Bokolomba, namonaki mama Manuel, namonaki mama Marie-Claire, namonaki papa Vanga Manuel, namonaki en tout cas lelo batu bakoti ebele na okokotanga bakombo nyonso te, mais Nzamba lola apambola bino tokutani lisusu lobi na 21h pour la gloire du Seigneur. On est là jusqu'à ce que Jésus-Christ revient. Tozali na présence ya Nzambe kolo Yesu abomba pe apambola bino nde tomonani bongo. Bonne année, bonne année, bonne année. Bye bye.